Artiste Madembola, featuring Joss Mbam El Charo. Sans toi je ne suis rien. Chao, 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 gang. Sans toi je ne suis rien. Bolingono et salakanga bien. Sans toi je ne suis rien. Bolingono et salakanga bien. Nanuna monate mwasi kitoko lokola yorishi mon bébé. Kotikanga mosika te na kokoka te chéri nanga s'il te plaît. To banana passe pas moya makas nanzela kilas tu le sais. Je suis désolé to bossa na passé to continuer love to chanase. Zoto de sila likolo no mama pona ba passé. Nalinga ko mingi oye biango. Zoto mobimba na pesa no. Osayanga pe na saya yo. Contact love sapana yo. Nalinga ko mingi oye biango. Zoto mobimba na pesa no. Osayanga pe na saya yo. Contact love sapana yo. Contact love sapana yo. Contact love sapana yo. Lukula peleli match jari na kendi na bandali na kamata feki mukuna putu kendi na match. Faut comme ça. Andeki. Hein? Ah ouais, pas là yo. Pas na biso. Sonyo yo yo sanga la carte mo bimate. To zo fo na ba ninga. Esika to. Ayego sala ninya wa yego sala ni. Mwana ni. Yana. Sonyo yo yo sanga mwana na. Hein? Eno ninyo ngana sala ka te pona yo. Eno ko ninyo yo ngate na ninyo ko makate pona yo. Ba classe makamu nyoso tu. Yango ndio futa kingai. Ana prozo zonga na yepa na biso. Aba singa na yo. Nena zabo pena mwa mabe. Akela mapi makende. Na yala kuto yo wana. Bima, kende. Kende na okakati. Bonskolo. Oh non, solo blana. Telema. Telema. Ke mtala. Tala vanda la de tausa na mweza bien. Mwana soni. Sina kena e. Quartier mubimba wa. Baba lingo felicite ngai. Tala papa la kingali. Azotangisa yetina ba ni felicite. Afingisa. Elongo yo futa yango. Cardozo. Cardozo. Bana le no logo ni kombo mama na ngala pana. Oza sundo ya mama. Na yemsi yo deja. Azana ngo deja. Na mono yo te ndenge na zo koto mo yo Cardozo pas au. Pas jusque là. Sonyo yo yo kusinga la quartier. Pas na ko sepela na yote. Omi ke yopoza mwa mabe. O kusaka tu soni, o kusaka tatano penda soni. Problème? Yo isaki ni finalement na zuku comprendre. Yo te handi. Yo kuminani. Udingu mima kisasa mbimba na mapeka. Hande kita. Siko finalement. Na zuku muna basi beri bazuku kutawa. Uya kuta, uya bima, uya kuta, uya bima. Kuluka kaka mutu moko mutu wango nani. Hande kita. Finalement usa nani. Papa. Soki bato baye koluka ngai. Oyebisinga kaka bato baye koluka yo 1.3. Nasi na vandi so nasi na explica yo. Na tikela bango ki commission ya bandaku na ya bamituka nga za commissionnaire ya bato. Bana basi ono zo mona na baza ba produit na nga za commissionnaire. Basala ka bongo te? Oh, basala ka bongo te. Oh. Ngana zo lukombe, yo ke lukela nga zemi. Yo ke ngana sala besoin pa na wala kati. Ala preuve kwata na kati ndaku na ye pa na biso. Tema to bote bele. Na ye pa na biso. Ozo yo kata sonite. Tema wala kele. Bima, allez, tu. Kende pa mbana yo sa pela bina. Kende na eti. Na zolo bela na. Kama sasa lopangu ta ko kende wapi yo ke msusu. Ah? Masani. Ko bengane sa ngo bien. Ah, makino na ba. Basa sina lopangu te. Mais ce qu'on a ça. Bali bateki lopangu bapanzani. Après. Bali alobeki aluka nanu. Après aya ko bala. Donc yemo bali yemo ta tindi azonga. Ya yemo ta tindi azonga. Cardozo. Cardozo. Ya se place azula lingela kaeti. Ya moni au maternité ko. O comment ça kana ngai? Ali yemo bali ndazo azonga si yawa. Pona. Kwa luka au bala. Pasa nini? Aluka au bala. Wana maloba yemo bali. Ali kende yo bengela nga mobali wana ya.
Bengala nga mobali wana ngana ye tête à tête na solo na mobali. Bongo mona solo nene déjà tout de suite ngana. So benga onda kuna yo. Be mobali na yo. Nako benga mobali na yo sia. So yo mwana be. Besuka. Sema kuzoba. Nako niata kaka na bifumo na. Niata kaka. Ebimi. Kero benga osana numero mbali wana. Benga nga ye na sana bezo ngana yoka ye. Benga yenza. Nya bateke nyumpango anya ngona yawa. Ade orphelina. Ngana na bokolo la yo soba pamba. Moi wana anga koko na ngaji te na yebi. Donc, ceux qui sont des tuyaux, là, besoin moi si, on est pour le cangaï. Tout solo yo, ceux qui 6 mois, yo, ceux qui 3 mois, ceux qui a court du jour, nega yo lingela. Si ça c'est changé, battre les asustés, les hommes oh, tellement asusté, parce que la banda qu'on a pas ngana tendaka, nazo joie non ça musala. Randeki toujours le coup falo yinji. Nani. Misala wa nusu kusala. Tala, malaku za la commissionnaire ya banda. Ya ba payer quelqu'un de vous à la commissionnaire ya basi. Usuru kadiwa? Nani. Kasinde musu kende kukamata basi bazwa kuluka yo bazwa kuluko ya kei bazwa kuluko zo mema bangu pa ya batieni. Uya kufafa kana. Na kufela nini nazo tu na kufela nini? Parce que nani ngo na même na zuba ngo kufela nini? Usu kumema bangu pa banani. Mais ça musala papa. Usu mbiyana. Usu banana zo kumbulia yo. Na biboye usu kumbulenga parce que nazo expliquer makambo zo kangate. Ngai te mutu na swaka basi wana ngana za commissionnaire. Ndenge batu basa ba commissionnaire ba ndako na mituka ngana za ya batu. Ya batu wa. Nazo sala musana ngai soko lingisha ma salon su ningi mutu ya ndenge nini na kopesa. Ya solo wa. Nazo kenda Siko soli ya na yo ya mwasi Dorcas Mundele. Oya zali na France mwasi ya papa masoka yo kuluka yo. Na luba nani? Nani akuluka ngai? Soki abengi na luba ke yo koma no commissionnaire. Nani akuluka ngabati kombo. Juru nani ya kuluka yo? Oyo msusu wana yia wa soki nani azara ki pembi boy acheba planti terma na yibite wana soki kombu mo kwa pesi ngana busani wana kabibi na lingi suba bdo na bango te kabibi wana na méchant parce que mon ngai na boya ko kango ndoki osona na wana ne biso fait tout ça papa na ngana boya ko kango ndoki parce que webi millionnaire je m'en fous ngana salier ba commission tout basi à cause attendre 7 basi on ngana meneli ya solo wana azuya que ne voyait au lieu la nangazo que la Christian peut ça muta ba intérêt na ça muta ba intérêt na zo ça musala mais Christian peut ça mutu moko ya babengo ba malanda ngulu azolanda yeka ka balia ka bamele atika na kena matadi ba keso ba boma ba mwanda ba okende so na atika so na raisonner ce que on disait qu'il ndo ka famille parce que ngana ko tika la te parce que bamisalu suku sali za mabi yangwanu muni nzamba suku kanga suku tia bakali na yewan parce que makambo sali za normal te na ba Kongo ba chongo yanga la boy na ngala kango ndoki tika makambo na so muni ngosa makambo na ko kotsa maloba na mabe ndo zo kotila ngala soki pe yindi ngai te soki ngai toi wana ndukuyiba
Azate maman. Ah, yo yebite kaza na hôpital. Oh, maman, Abeli. Oui. Abeli a sali tension. Tension. Ah. Makambo ezalaki awa. Ezalaki somme. Nzambe azwa lokumu kaka, ndenge aza. Kondo mkono. Nakomi bien. Bando mkono. Oh, déjà une semaine. Une semaine? Nakamoko tuke yo yebite. Zokurunti na wote. Yamai pa afanya telefone na bongo te. Yamai yebeza te. Ndenge eza boye. Tata ne mutaluki makambo atasiala. Bon, papa c'est non maman. Ah. Tata te. Ye mo mutandimaki ekardo zoki bazwa mbongo oyo mobali apesaki papa naki esombela biloko na bako. Ekomi ote akendaki nzela lufu. Asombaki ba pétrole, asomba carburant kuna, atiango na mutuka. Nde tango atie na mutuka ngo eye kokoma soki nzela nini bisi moko esalaki accident kuna o biloko wana ezalaki na kati. Esali accident epeli donc azongi maboko pamba. Na banzoto ekomi osimba bo. Osimba bo. Pasi. Non. Nde esali siko cardo zo sala crise. Nde baté. Ya mtu izanga papa za bonne santé, azu choc te, azoki te, elo monte. Non, ya na bilo mokili batu kama tu baluka. Eza bilo mokili na boyaka. Na Ko sani, bien accident c'est ça, mais ko on continue ka ko condamner papa non? Ya mtu ya kama mtu azana hôpital souci pe bomaka. Tension pe bomaka mama. Atani ba souci te longola ba souci eno mbongo mutu nde mutaluka kyango. Oyebite tam susu nzambe ayebi le pourquoi planifier mambo sorti to comme na niveau. Parce que maman kuna l'hôpital azana. Azana. Ngaka mnavanda kini nazonge kuna na lambele moloko. Ayi nko liato. Ndina eseke tena force na sela tama pepe soupe moko alia. C'est kasi opesa na adresse na rapidité na l'état yo ya kasi maman poku na zaye moko na zemi donc opesa na adresse. Azana oli avenue Lokelenge. Lokelenge na nini. Direction oya hôpital oya mwana mboka za Lokelenge ka kota Mariano wa. OK, je vois. So komeka wana mona ka hôpital on va comment mwana mboka. OK, d'accord. Ngana rapidité te maman. On va monter na kende chaud. OK. Père le noir. Maman, yebisa na aussi ça bientôt dans 1 heure na ko koma déjà wana. problème te maman, au kuta na senga ta eloko hein. Non, sombela ka sucre bana. Wana kama na ngai. Moi ça me moi ça qui en tout cas ton ayenga lobi Nzambe na ngai oke batsuba kufa bakuta na boise bien ya tika na sepeli ka pona kucho nde na yebela mama bongo okuta na ndeni makopa de moi oyeka na nini nani ya na biloko sa kubanga note na biloko ba biloko ngani ya bakulero ngani na oya nango oyebi kubanga te ya nazo moyo kwa ndoto ya na biso tika to na yenga moto na koma na bi mutali boso fana ke mona eza kiri vraiment ezalaka chacha te na bien na boni mobala libala mobala bala côté retraite te ana 4 jours à retraite mabondelika abondela pour la biso batamasumu ya boni ko yozo tika kama sumu ngote yesu azoya natika likamne ya ko tika mutuna mukili pardon ya yondo balanga te c'est kuna na Brazil na point nord pour nsolisi na nsolisi te na sala ka da salika na che okoto muna mutuna tuna o ka lekeni muninga chacha moi sambinga moi sambinga ya ko tika nena mu na kanisi ni bébé na ngaza Blandine Azali na ye ya azali aomona ye
ya mudia kotika muto azate bandeko tina kenda bona kenda ndeko luka comprendre luka osala na yo mais yo bika ya nini ya mikolo ya bio su to su biloko moi ete maman na moni su mikolo guerre na sepeli makasi na sepeli vraiment ma chérie oh Mélanie chérie j'ai na pe manano oh pe manano non mobile na biso kota retraite banda kala te akota kalobi azisaka 4 jours à part ça la moni déjà il va présenter biso pe to bunda na ka avec le temps nzambe pe okota biso pe to kokota ata ba retraite ata ya mdefu ata ya mbakuna longwa ya na kokata to kanga jeune tende bolando moninga meso mi pesi ko kanga na otema ko na okangila oni malembe jeune sama kuna bata passe oui ba ilo kwa jeune sama kuna bata passe jeune Jésus général pour na biso ah bon Jésus sala ngo pour na biso ya biso to na temps na telia mila to pese ka merci pour inda kila biso alomba kuna ma logique voilà yombe si bamuno ka bazo ki maka po biko ki maka makasi ba oyeba ye na otanda ba lo kwa mpiko to mso 2500 nzambi nanga yo funza ma peso mbali mo kapa bokutoko kana kaka po moi ete ya tika yo o changer te Maman de maman. Blandi. Yeye komi mama ye. Nzambe. Makamno lingati. Makamno lingati. Macha, oui donc on est. Qui déjà ça fait une semaine. Oh. Il y a solo. Une semaine à nous bien bisoter maman. Batali bosso na kutena bango zapi. Ya solo. Munene boeli. Maman no la ndai. Tala mon maman langa. Telle merde. Allez ya boela ndilo benga pe mama. Boni ko mama te ma te munene na ngai. Ba sanga confusion. Oi baga ke wana mama wana mwa. En tout cas ça nga bien akuti bino nyoso bito ko kanela tsikeli. Mama. Mama. Bonu na rapé. Tant de confusion et pesa mana mwana na mama ba oyebana te quand même. Ouais, ma copine. Yaka tokeli tokota. Mama ngapena sepe. Zalanga la so na camarade na ngai yo so anesi. Kaza mama ngati. Oh, bon na pétition. Tokota ko mama. Mama makamba biso malela okota ngo. Mama valise bele. Mama valise mingi plat. Bidele va faire la carte. Ah bon? C'est que mon père collier moi qui est mingi. C'est bien. Tama. Ngende mkendo alikuela. Kendo alikuela. Bakala kena sosa nge pa na mwenda wesi patage. Ande kufua. Yani vraiment vrai kufua, vraiment il fallait kota litsa ntoto. Ça me n'a plein. Nigeria mo sentima imbi. Yo fo mo na tubele panga mo. Tata nzambi freti maimbe nikeli. Bo banakala tso bobala naka za mpya mabete. Bika panga munu. Maka mwana mwana ndako na mule tubele mambo ngado ondi mate. Ondi mate panga munu. Bika mwana bakala ine pardon. Ani voanana ni mbote. Di kuka pla me changer. Nina. Tala ka mobile mbimba. A préféré so mena konyo. Na c'est non combien des années? Bon 2 ans. Bon Zama. Moni oyo. Elengeza. Je l'aime. Yusu mona ngata na ko chiba écouter. Na mona ka batka ba ba soki ba nini ba bloko mona china mateo zo solola. Ata yo moko. O mona so na ya na kuti cardoza chongo na matoi. Mona ko ba ezate so ni kaka. Nzamba suni ya fa ndenge za la ga so la ga bien na ba ya quartier. Non, pour panga munu. Mais écoutez la gana mo ya quartier ka Christian Petit. Ami tout le monde non. Mutu mo boika après comment malela fort tout ça bon bon mieux baté aux mari. Na bon mari na étranger za mari tezaka to vendre carte. Oui. Bon ozonga ani futu na bola pa. Attends que vous tout comme ça mbali. Vous avez femme mariée même étranger azaka mutu. Ils ne sont pas africains. Pardon, il n'a pas ouvert pardon. Yeah. Na nenga président bata mbele bo. Na ko découvrir ma mbele na kati ba bio ba réseau. Na on a la 4 ans sur 4. J'ai maman na si mon bala tout
moko nazo mobali moko bien o ma bunanga o penza kota vanda amkongo atambusinga aleki chicken oui ye aleki kana kimbinga mais penza ndenge na linga bino babunanga pe banzoto wana penza mikewa na ima vanda millionnaire je m'en fous. Ah bon? Na biso atambusinga partout ndeko na ngai n'arrivera te okoma chela o na mboka na biso mais kuma na chela mena tamona matadi atambusinga bisika nyonso ya VIP na matadi mame na boma tina inga epa camarade na Amina et James Kitenge mobala ya mama Jeto bayembi biso bientôt lié donc non bika kukina tata nzambe ta fait montrer ma photo ambiance voilà matadi nzambe amekutanisa mona ba président Bodisi bato mingi mame batata yena nyonso ya matadi ndekolanga se retrouver obika emeza bavajo voilà na matadi bepekutana na bao nyonso yina donc matadi mama tata nzambi vingile monisaki mbakapanya azobalanga kala te ndeko na ngai nayebisi na opresente oyo na bandeko na ngai mama le millionnaire je m'en fous je t'aime beaucoup chérie yani alera na restaurant Mwenyendo mzawan, c'est-à-dire naza kutuno yo na malembe. Uza kuyokisa masoni blandine. Depuis que blandine yo banji kumela masanga na ntakwa. Banji kumela masanga. Blandine. Hein? Oye baza kuya bisanga blandine yana ntakuji ayaya ya kulonga soki baka bamamia na moto yepa ya moto ayeko chikaye. Après au sanji na ntakwa au sanji biloko yo suto melekwa. Yebisanga blandine basanga wana meleki utekwa. Les millionnaires patrons, je m'en fous. Et je lève la gagne à Farizala. Et je peux l'aider. Où t'as les pieds, t'es dans le monde, où t'as les pieds, t'es. Il n'a pas d'être fou, il y a un cadeau. Il comme on a les millionnaires, je m'en fous. Comme on a non. Bakala bien. Bakala mwana ngiye bakala Cardozo même batasi à la maison banane pour ça solo ah on no banjila ali voyager mais de votre Cardozo na njo il faut mon ami nous na solo bonga bakona sadia na batasi ala il y a des pesa $1000 qui Cardozo quand bikala te ah boka ko petit là qui ko batali ko te yani les millionnaires il faut ça sa discipline hein na pesa ni tomber na pour café que dit ya ko keto quand même vous son na kange mama le ça bonjour papa et vous Finda. Bien papa, bonjour. Bonjour maman Fifi Finda. Ah, vous allez bien? Ah papa Calin.
Papa, kasi yo ba vacances ngo va kozwa biso te papa toi toi fait au fond ta kuna matadi papa. Toi ça peut me payer matadi te papa. Kabilo moko biso te papa. Merci papa, et on a longola kayo papa, merci vraiment. La CPI. Nana ba. Non, toi là papa, né nga moko vana tambona papa. Ça papa. Et Simba te. Merci papa. Merci papa, merci. Likamte papa na rose la kaka. Merci vraiment. Merci na zotom papa matadi papa lifinda. Kitoko epesa mama fifi finda mbote makasi. Na lingi bino mingi, merci. Mama papa matadi. Mama bo malaika kia. Oh, malaika bimi alobi na ngayo yepa ke retraite. Oh, ke retraite. Il pas bien qu'il a côté retraite il est au moins na télé malana on fou solo na papa il finda ah ya église ni ya église na bango oh yezo kama mais na kama parce que to la li na butu atika lo bete na li solo te ka ok retraite abeti ku to te lo kwana te ngabi même singa kama mama la ke retraite bosko kanga mutaki retraite baka manzambe bakanga ngo te peut-être ba bien brusque pour na ebe programme na ko kamusi bien zate yaya il n'y a pas côté retraite que le Kanzani. Dès que mon papa n'a côté retraite que le Kanzani. Yaya, il n'y a pas côté retraite que le Kanzani. Mais ça m'a bête. Maman. Mais ça m'a bête. Mais pourquoi bon ça on va brisque que maman n'a qui retraite hein? On sala nzambe za rom sala soda. Donc ba bengi bino telema. Et surtout ba intercesser. Les alaka bon. Ça fait ma bête. Ça va. On a dans la cuisine. Omomi bomaka pona ba souci. Yaya, mbongo mutu mtaluka ngo. Papa pazaki na idée mabete. Papa zaki na idée malamu. Ando nyonso na sala kaka pona ba bien na bino. Na yope lisusu en plus. Mona mama, oza mo sazeli. Bébé kendo tsa ba souci boy mona pepe na bonaza ba souci. Yo ngobo kobota liboso ngobota mona abima na miso na bandenge nini. Pona ba souci. Usa mambo te ya. Mon avis, on ngate mambo lekela yo. Yo ndefo lekela mambo do ni makambo. Yo tika mambo lekelo pona nini. Mbongo pe yo pe mutoluka ki onte. Mobali ndi mutapesa ki. Nzambe muka ebile pourquoi et comme na niveau o tia suso kende okufa. Usa tena susi mama na ote. Susi papa na yo te. Lisu moko. Yo zwa o mona ngba jia. Kokufela mwana na ajo. Solution. Des belles solutions. Mais attends, tu es à la place dans ma chérie. Je m'en fous. Je vais le pain na bango. Maman, et puis ça me m'balle nyos tout est. Mais balle belé a ba o sente ba ki ma ba responsabilité ba a voyager pas ki ba te ki le pain na bango bongo. Oh, aux membres famille na été. À cause de part na ya voyager qui ça m'a ramené 10 ans plus tard à réclamer mon robot et tout repasser pour ça ma kilane. Mais moi, je vais raisonner comme ça. Moi, c'est lui, tu as combien? Bah, je m'en fous, tu as combien? Bah, je suis basé, je suis basé, je suis ta botte, ta famille, je suis ma foi qui part, mais je ma foi qui peut qu'un gars de bien un modèle, et un mois. Après, si biso, ne fût-ce qu'un petit rien tout petit calanango, il y a quelque vie. Et papa, na confiance, nous avons ma parents, na simbo sou, maman, on a tiré tes maman. Papa, convainc que on a bandé, maillon de ma foute, maillon de ma foute. Mais après, c'est pas ça, hein. Tout multiplié parce que bon, on se rebond bien en haut. Kobimi sara sans fanga na mosa zimi ba possible les bébés. OK papa, il doit préciser ma bête ya OK na ko multiplier bon ebota en attendant je m'en fous aya. Maman. Papa ça vient la sagesse. Bon le belé bon et qui na moso ki boyoka kiti accident ni nezika ki maputa zika ki ziki carburé zika ki explication mo bo donc ezata na mutuna ma kolote. Mami no. Ils ont tourné ma côté, parce que voilà, au niveau de papa Lembo. Ton papa m'a provoqué accident dans l'âge papa Zanon. Congo bani papa ça va bêtise na bon wana. Ah, tika babuzo bana ko yaya. Tika mambwana. Mami non no lo bana. Oh, je m'en fous soyez mbongo lukana mo mututé mutunde mutaluka mbongo. O aboma yo. En kato ki ngoto aboma papa no à côté prison pour na mbongo ebungi.
Kwa na minute na bona na kusana le dongo dongo le sanga bale sanga lipa. Lipa ngani posek. Kusana ina mbongo na nga. Omoni $1000 na nga na zalaki na ngo. Na ko bi misana sali dongo dongo na na sabi. Ko dépend na mutu za vio nga na linga TV na nga bona linga ko dépend na mutu te. Ngo de ko tsanga fa na nga mo pabo. Oui, oui que yo si la soni. 9 mois to bimi. 1 mois ina ne 10 ans. Si ko mi mamu bimba bo mambolo ba ngwana. Pona $1000. Et quand son papa dit le assez le farti bando zala na libuti ndo komi mama bimba boy ba classe na ye o koko futa ngo ngamba tineke botanga kama ya responsabilité na yenu ingenge tineke botanga kasi o comme ça solo ba mamba boy ibo yo kotila bango kenu kokena mutinga zena non ti côté to za ba camarade to banda lelo te to banda kala non ti côté neti ko poani posa problème na sundolo nani ai wapi nani wapi Achia Bimaji. Ah. Oh, Verfibo. Verfibo. Champion du Congo. Ngaye. Nini? Verfibo. Oui, mais il y a 2 jours. On est à des journées. Il y a 2 jours, Mkoro ya kuzaka na dibumu ya boite. Na petu na ngata terani. Nani hande? Hande kita. Rande? Nazaki atenga sa imo ba déplacement. Yango wapi? Ana bimeno na kinozo mon prefali banda. Pepe batamukile ba gente. Bashani. Bilolé. Grand prêtre. Neni. Grand prêtre millionnaire, je m'en fous. Moi qui la raisonnera yo malgré au tikalaki. L'idée. Mais nous c'est l'idée qui t'a pas nous solo. Toujours sur le ngana juka mwakutu. Oui que mukile amabe batamukile ba fort. L'idée. Tamukile ba fort. Papa. Donc batamukile ba amabe. Isaka kandenge. Okuta na Christian Pet. Millionnaire, non okuta na Christian Pet wapi? Avec les places dans mboka. Ba Christian Pet wana na kena ye ndingi na kende ko tambusa bango na ba Congo central. Faut mona loko so ko lia. Non mais on a ba restaurant faut mona ba tne ba olia. Faut mona pena ke no bato ba kufanza la penza. Mais na minute on a ebso ko ebike Christian Pet ba kopera na Peti wana ba yiba mala. Ba yiba la. Na tous les petits mais tous ans na chambre mbongo bunge ke wapi. O ba tuna ba ta réception ndengeni. Et comme un problème tout que nous ressemble la police et la mbongo ezate mais na comprendre que Christian akode ki Peti wana ayibala. Kena bango mote bango na bengana e bango déjà bango mibale bazonga. Ngana tikala ki après na ekolanda. Dollar tout nazala nango na bima nango Peti wana lekinga la. C'est qu'on a moni qu'on dit Christian kopeka kana ba chel au pia ba momi moko ba chel so ba bi ko zana la ko le ko ko ba be non millionnaire na zana mongo ngana tala ngana ebisa ki yo ke Christian Peti aza muta ba plaisir aza ne malanda ngulu ngane muna sala boulot pembe na yo obi bien aza commissionnaire automatique ngam na remplacer papa lobedo ngam na ela ko ba sekitoko qui s'appelle ça là on qui s'appelle raisonner dans banda yo banda millionnaire je m'en fous qui s'appelle ça nana na regretté faire na voyager na ngana chuana na yo na pechuana kabibi a pechu a mikolo pena nanu oyo bazana ba uta bazana na circulation kena ko bimana wana nanu za babenga ba ex phase aza babenga ba komwa mikolo babenga ba zotopia za zotopia ex umlanda ka mumi pena munene nini ex phase akole kala a comprendre bino sikoyo njoka yonde mutu uza commissionnaire ya bashi membela ka dette bashi parce que na comprendre mino na langage de jour na avec fibo ezala ngo lo tezala ngo ba connexion des ezala ki commissionnaire ba base ezala ngo tezala ande ba connexion kaka ba branchement ya solo ouais branchement ya bashi pesa rape muku na conseil oui je suis pas comme mais oui moi sentiro na kabela c'est la kabela ka kabela to so kanga ngozo ukabila ulubaka ke papa fibo lukula yusala ka ba moni ya ba couleur kamata ceinture ibala na veste tout ça là bo gagner pe vite na mazemena imana po bana bo gana no ba équipe amitié ba champion du Congo na bien nyo nani
oyo akote kuna ya po na ngwanzu atekama bagende na eza wana ti tokóma na fo naza mamu fo nasola na ye pepibo na oyati okomi na naranda nakutana papa tiraka mosala na ngai binolenga ye Était une fois na mboka moko migo moko abotamaki mokolo ya mposo akolaki na ye mokolo yeyenga mayele na yelekaki ya bakonzi ya mboka o soki asiliki sécheresse yesekeli na ye betisaka mbula la vie na ye komaki keskesere lokola bameseni balobi asimbi mono encore une fois Adoula, Adoli et encore et encore une fois Kona, Kutemona awayo poni bougie ngana poni na ngayo mwinde bale André Kimuta yesika bakundaka moto lili tetikali olele hanga na benga yo amour ozima papu yolingi opumbwa mbetu akitikwala mpongi mokuse na loto ndenge nini ambe arevele ngai oyo yanga amour Migo Lady Nsona Ken Coxon Edo Mungu Masunda Dede Mabiala Otela nga likambo akolaki na ye mokolo yeyenga mayele na yelekaki ya bakonzi ya mboka o soki asiliki sécheresse yesekeli na ye betisaka mbula la vie na ye komaki keskesere lokola bameseni balobi asimbi mono encore une fois Selo Bamenga Problème nini? Nga tunaka nini Deni mbanda na yo. te nanga tunaka soki nini Cardozo Mbanda na oti. Yo kantini akufa. C'est que mlingi na ngo to suti. Moi ozo pousa ozo pesa na kanda. Pour ozo kama bekati na ngai. Ndeza boy, moi na nga raté liwa pona yo. Pour yo kende ko vivre na mbali, no kende ko tambola na mbali na ebisika nyonso. O biso to yebeke mbali za na Dubai, nzoka nde yo ke o memai na matali ba inga ba ambiance bosali na mbali ya mwana. Nga na yebaki te ki aza mobali ya nani ya Cardozo Pourquoi tu n'as quitté point? Otuna qui est bien te pour la nini? Yo zo sala kilomba na moi c'est libala. Ozala ndako libala. Ozo sala n'importe quoi. Tel est ce que sort. Moi ni ngala ni na boyko da perdre moi na. Kanga bisaka na o bima kende. Na ebiso de jona ko sala. Vous avez fait gagner pardon. Fanya mupardon sala mpli na veni place mkwenda. Fanya kwenda. Kwa sasa likola nge. Kwa sasa likola. Mo fa tinenge katole likola. Mo nge supporter ke batasiala. Batasiala nenge pesa mo. Batasiala nenge ange kwa ni mbongo. Ngenge landa likola. Ngenge landa mbongo. Ngenge landa telefone ya WhatsApp. Ngenge landa internet. No mama tubila mpire mwana boema. Nini? Azimi. Bwambuna. Bwambuna. Ya nani? Ya je m'en fous. Wa Yesu! Sabia piga mvi pardon, piga mvi pardon, je l'aime na. Kana kuna mima kana kuna. Uko tuluka ye press mo sa ko ba dere bolingo. Nanda kuna ngate. Na uto lukeni na zabo et puis on a lukena moni tracer pardon, je l'aime na ngai pardon. Donc lukela na tuni Christian Petabio, aye bisika azali. Batouazat? Ali? Hein, Moutazat? Toke porte te? Bosan te? Yangot? Naba foto yangot? Yango iko? Elembo alibaye wana ndi yango. Awa. Tokota. Elembo alibaye. Na ngana ibaka kaka. Pona libayo ndenge kaka. Kasi awa, teboni toro yote. Ubosa toro.
Comment on t'a fait? Puis bâti la locataire, Mbona yaka maeshami bayuda bazola kumbedisha Papa. Bayuda. Happy patron. Mbona. Patron zate. Oya mama. Oya nini? Oya mama. Azaraka wati. Oh papa. Tozoruka kolopa. Kolopa zate. Problème? Ah, bisa bande kuna itu. Bisa bande kuna itu. Papa. Bino mapasa. Ya buena no mona te. Toza mapasa ti. Bon. Ngaya zaraka nende kuma pasa te. Et puis je vous connais pas. On va plutôt y bailler. Bon, toujours gagner koro pango, de kona biso. To yé po, biso na yé de kona biso, moi je de koro pango. Tout ce que y a déjà. Vous allez consivion. Ok. Bon, awa moi je me t'a ka koro pango pango là, ndiko tele. So to zoba awa na ba photo, na ndako. Po tango to yaka na 74, to fanda ka na porte. To yé bien mo bien. Na ainenti ni 74. Je suis désolé, ben nous t'as lavé bien parcelle. Mukanga ki lupango te butambuka nani na veni. Parce que awa mukolo lupango ezali. Ah bangana ba zakate. Te awa ngala te betike ba Kongo. Ah, yo za Kongo, ba katsavu. Panga katsavu. Ah, ya Desi. Desias. Venir naza ku rappeler chikolo. Naza comprendre bino. Mais depuis septembre 4, ata bino moko beno vanda tete beno vutu da tete makanisha beno. Lupango oyo tekami na 3 personnes. Moto liboso asombaka ngo Fabrice Mola ya soluka ntieka bazala kisasa. Bango bateki yango parce que na buku j'ai lu les noms. Moto mi bale zayaki comment ki Carlos Osvaldo. Na mona ki pe kombo moi c'est bien no kamba. Mais muntu oyo ateka lupango ya liboso oyo zayaki promoter na mona ki bakoma ki Django. Yeah. Wana il faut bukene kutuna bana quartier. Wale bakoki kuyeba histoire na Yesu qui azaliwa parce que même moi na yaki kukuta ete ngana shumbi pas ya Carlos Osvaldo. Donc je suis le 3e personne ya ime sumba parcelle yai. Mwana na ngai Papi Mambeku mofino kwa lemba motasimbi lemba ni oso Papi Mambeku yele mutasumbili ngao. Donc bukane kutuna bana quartier. Vous-même, biloko na bino. Buya kutekela nga poison retardé. Belu na taba bima be. Uvana ka wapi na mboka eh? Ah, papa, uzama kama mabe. Tuza ba kongole biso tu. Uvana na mboka. To mboka to yelelo. To yaki na mashua, to kitina. Bata bwala ke vana mavwanga benu maja na tadi. Nani baba? Na uzokusai. Na nini? Oh? Mabena yo bo, mabena yo yango yo. Ele kono mabena to tombo mangana yo. Na masuo to yeba yebi mapasa me to tombo tous les jours. Ah mon arrêté. Et puis si gazalité on a raison na kiloko la yo yebi ba boki ba famille na ye. Kina tena kutana kama na mona ye bisa ye pardon. Je bakati, basi bateka lopango. Basi. Mbonga ke no sela mbia seza mbonga bateka lopango bakabola zu. Il y a Cardozo à Pessi, il y a quel Lucavi. Maman, maman. Pusanga botinde kuna ngapando to tera biso mibale pa. Quand Nigérien ngaité. On ndako mbata siala. Mbata siala lobi na ndako na yete parce que yo boto libala mwana ye. Eko simbate. Yete semeli pa. Ako lingana yete nga na supporter ka bozanga na nga nyonso. Eh Luca place okende. Je pardon. Je ne sais pas pardon, faut qu'on explique pardon. Je l'aime. Je l'aime, pardon, la seconde, pardon, faut qu'on pardon, non, qu'il ne va pas pardon. S'il plaît, pardon.
Yawe kumama pona libota na ngai. Papa na pesi yo merci pona souffle de vie pesi bana na ngai Yawe. Merci Seigneur na souffle de vie pesi ngai nkolo. Na pesa yo nini nzambe na bomoi. Na pesa yo nini nzambe na ngai. Yawe na pamboli kombo na yo nkolo likolo ba kombo nyonso. Yawe merci. Esika mobali na ngai zali kuna na retraite nzambe na tiki na maboko na yo. Molimo mo santu yo ndo salaka kati na bana na bato Yawe. Leka ko sale pa mobali na ngai esika zali. Révéler ba chose cachée nzambe. Oyo ko yeba kote ya libota na ye. Oyo ko yeba ko pesa bana na ye nkolo. Yawe na pesa yo nini Yesu na ngai. Yawe na bolamu yo pesi libota na ngai nkolo. Na bolamu yo pesi mobali na ngai Yawe. Na bolamu pesi bomoi na ngai nkolo yango na pamboli kombo na yo Yesu. Netolama na yo mosungi ako kamwa. Kumama na yo moyenge benya Israel. Yawe na ngai papa. Na pesi yo merci na yo sani. Na pesi yo merci na yo sani na libota na ngai. Na pesi yo merci Yawe. Na molimo mo santo ke ko travailler pa mobile na ngai. A révéler ba chose cachée nzambe. Yango na pamboli kombo na yo nkolo. Yango na... Oui. Si là. Bonjour papa. Bonjour. Oh. Oh nani? Papa ngai Christian. Petit. Oui. Ah! Mwana. Oyo bibi no nazo comprendre te mabungu izo kuyaga ka minene. Hein? Bilo matalité papa. Ah! Rande que t'as. Bon. Anda uti kuzalawa. Mais asali moi déplacement. D'accord. Nazo de kango ngina mona ekato solo la soirée. Bon, asali moi déplacement. Dans quelques minutes à jour jonga. À part ça, ma camisa bien. Oui, ça va. Où tu m'attends? Tu m'attends? Oh, na yibi. Likambu ya matadi na yibi. Banda la yela moni rande te nya kutana rande. Na yibi makambu ya matadi nyosho wana. Na ndenge ndeki kuna. Na yibi. Oh, papa. Yo makambu niso likai kuna nini? Oh, na yibi. Naza na ba regret. Hein? Peti kutala yo boy. Na munene na yo. Na kai na yo. Na azi na yo. Na ndimete yo mtu kusala kwa makambu. Ni comme ça papa. Ah! Bah, petite information. Ils ont des formations au Yamapi. Comment se fait-il que yoki yo mawa? Tout d'abord, nous avons nous nous côté. Delta kamati yo même yo na matati. Adisio ou ya kwa ki kudisa yo. Mais kaka yo ou yiri moi si ayi bien bon. Ah, papa. Bébé, on koto longa bien sûr zo indako. Faut que na randa au place on va na soup nati. O anda na ndako te. Na vona nati bébé pardon. Bona Nada posa na vana sika ngamko yo ya kapunda to za l'aise. So na posa sa bolinga so tina kit to sa tina sa place to sa mbia kuna esa limite. Niji uvandi ndeno wana na tanda mwenye mama na bino atuna kamengi nani kamarada ni. Tuvandi wana na tanda. Sisi tuzona posa ni tuye tuvandi. Ale tukriye no na gebo tuye tuvandi awa isa mabete. Eza mabishi pardon. Bongo ki simbate. Si on a besoin de boutoana, si vous avez la moitié non, on a aussi quand il y a place na lalina, to lalina na blandine. Oyawana, nous te kesi batu bako kama biso. Naza besoin de lingo no penza er nyonso. Naza posana za no penza ba bébé na ma er nyonso. So yo sama bu kwani papa pardon. Kina place na vana za la l'aise. Pepe kota ma place so na bandi. Rien vous allez anda una yo. Oui. Sika na yo mo. Oui. Vous allez à l'aise. C'est dire que nous allons à l'aise. Mais ça vous tient mal à l'aise. Les amis, est-ce que maman a vu nous dire que yo moi c'est ndenge no vanda kana blandi ndenge no zalaka. Ba libérer yo okende ko joa et si kana yo vanda. Est-ce que nous sommes trouvés comme si au moins ba jeune fille ba genda ko futela. Ba to mususu ba mona ka bango lokula ba ndumba ba zalaka mugulu wana. Maman a vu nous dire que na chike yo okende ko vesi kana yo vanda. Ça vous y est. Makanisi na yo wana suku jua wana za urezona bien. Bébé yo so bolingo to sala yo so sepa nango. Ni to sala bolingo yo kima ke to biko ke ya. Yo so sepa nango. Ko sa kaka ke bo mite ko suba ko yeve biso. Yo ko sa yo ko si ngana ko si bo biso mbena ndako to zati. C'est ça normal chérie. C'est ça normal te bébé. Yo dingo za libre na ndako na yo. Oui. C'est bien. Na utala ndenge ni to kusala bo ezala kembe. Zawo yo.
merci. Mais c'est là à l'aise. Mais tout nous c'était. Nous sommes très bien. Dans le bien. Dès que tu as collé ma bongo, je m'en fous collé ma bongo. Ah mais oui. Ngai ko ta vana na bateau parce baleki je m'en fous na mbongo. Batini lu keke là. Ola Luanda Platini. Azana boss na Luanda Tinu. Azana boss na Luanda na yiba mbongo te na lenga mbongo na été. Dès que moi ça ba foline na Luanda na Matadi, toki Matadi ngai ye na copine na biso misato. To komi kuna a loger biso, a laisser biso. A commencer à foline na mbongo na ye. Ngala ki mende to zonga nzema biso misato. Oh, on va sortir tirer une pierre comme le gars ba raison. Attirer une pierre comme le gars raison comme tu ça ba foline mbongo. Isa pas chia. Aïe, moi je m'en fais pour la rater. Ça s'appelle l'hôtel d'Azana. Allez bien l'hôtel. Les lots combien ça? Ça s'appelle l'hôtel, il y a un banque sur l'hôtel. Quand vous bandez au commissaire, je m'en fous. Les lots. Na ma taille de ce pays relation rater la Sukawa. Belinda Mosembo. Docteur, Belinda Mosembo docteur à Luanda. A outil Luanda tout côté na ma taille à le chef sur 2 jours à Suka l'hôtel. Bigaza nini. Tu vois comment l'hôtel? Ah. C'est vrai. Madame sur le bateau, on a un décret dans le sol. Ne soit pas dit ça bongo, c'est qu'il y a ça moi ma bé. Je m'en fous, mais comme on a été, comme on est delta. À ça il l'autre. Bon je m'en fous non, boss je m'en fous. À ça rien. Donc you bandi goumé. Delta quoi ça té? À ça l'autre papa. T'es tout comme Shingai hein. T'es papa comment on va bêtise. Na on va pas l'hôtel, à la bêtise partout. Ah, njoko yuka ki amope pas mutu comme ça. Papa so grande qui t'a bien parce que a bien en tout coup tout seul. Qu'on a été papa, je m'en fous. Oh, à ça sur les on a ça il est. Ma fille bien moi papa. Merci. Bonne information. Merci papa. Landine. Oui. Autoxi m'a dit son mot. Na tokisi déjà. Autoxi. Et ça moto mais ne belité. Na bangité. Ah. On a toxi à tes poignets. Ah. Tu n'as pas qu'on calme. Yemoko. Au bois qui s'en va bonner. Non, boxonner. Bonjour maman. Yeah, bonne. Bien maman. Mais où t'es la biso? Mais où t'es la biso? Quand tu peux ça na chou. Ça n'a pas bâti si tu vends kuna. Maman, vous avez venu à bien. Angola nzambe. Bonne nda. Qu'est-ce que vous avez fait la biso? Tu passes à te vendre à. Eh. Maman, ça va la couleur. Malamu yaya. Maman, t'as la madèche. Dans l'hôtel. Kala. Ndeni nanda ukasi. Nanda kutoza biso bien. Sœur Blandine. Oyebi vision oyo obande osambela te. Sœur. Tozaki na yo yonde mutu bande kolendisa biso. Yonde mutu bande opesa biso guya kosambela. Kambala moko boye sibitumaka boye. Sœur, okima église? Oyaka so église te? Eza nini? Oza problème na nzambe? Problème nini on lanza na nzambe? Ezaka juste ba contretemps. Yango esaka na mona na te na prière mais elobi te ke na boyo sambela mais moi tant kaka na va non ndambo. Kande balobaka, les premières seront les dernières. Sœur Blandine. Yo mutu l'accepte sur ma kamba zambe. Toi ba évangéliste. Ya boyo ça na bisi zaki kokende ko gagner ba âme. Yaya, doti kamini mo baté ko fana nzela vraiment. Di passa, ilo nini ngo ba pe mati. Oh, mais bino bozana bo continuer non ko sala na mikolo nga na mona na te. Ne biso bien que na mo ba contre tande esenga ke na mona na te na église. Mais nkolo ba te ke na bo na mbwanzambe. Opeli panzambe to pemaka. Mais nana makambo ça li passa. Na habite que na question église te. Na zani na mamo dans ça là ezo ko permettre te na koma na église. Okamsingaka pona yebela ki oboite o changer vraiment makasi. Non mon changement oyo zoloba te. Neni foi José Kas. Foi José Zali, nzambe ka dingo sala minto foi José na France. Ah bon? C'est né Laetitia le petit ça. Sina, bien que c'est en France. Sans quoi il s'en moi qui nzambe sala ka. Ate. Yo mto ki ba. Depuis quand? Tangwa maladie. Tangwa coronavirus. Bonjour. Nanda kita? Junga na nwa. Lukutani na nani? Nani shogi pe. Nani? Peti.
lokuta ne mama mosu osalaka okomi nono na 80 ans te mosu osalaka oza ko mais nazotuna makambo ezali vrai deta force ayaki awa alobaki nini ke Christian Petit baesikoke mbongo na bakongo esika bakende kuna te alors sikoyo ozotunanga Christian Petit nga nauti na delta force ozotunanga Christian Petit sikoyo outi na delta force wapi iloko apeshe esa ngai iloko apeshe elobi pakiseli oyo ke pakiseli wana elandi nde bazali bancien lokende kutuna information pane bango bakoko oyeba palasi mwaya na bino ezali voilà mwaya tondemolena azwi lotoko akomi donc en tout cas lotoko eza riche alakisi nga richesse eza na lotoko donc toko banomelaka lotoko eza na bamineri soki makambo yebisela nazokompre te millionnaire abe liboma abinanga toko banomela susu basango tomelaka te lotoko nde eza na masango na kati tala makambo yebisi ngai izali pasi kantekika omoni mbongo ya mabeli ntango luteki lupango luka osumbila ngo lisusu ata mwa lupango po soki te isilaka wa basalelaka ngo eloko te soki opense kosalela ngo ikusila lukula soki ndenge nini mungu asilaka na mai basalelaka ngo eloko te abeta masola ba Christian Petit wana na comprendre ke eza chobo eza mamba lokuta kosi Christian uti kulubango awuti atindenge na biso awuti awalubi ke dek azani loko te e kwa kusiliye makambo Christian otolo nganga tam na zuye biso ke lokuta na Christian awuti kubimaka te Christian bimia walubi papa wani za ba vertige zo sala delta millionnaire akoyeza so na zuye biso azani loko te oya lobeki Christian a escroquer na chel wana bakimi na la kuta aussi donc ce Christian vous parlez awa c'est que millionnaire a sunelo azali loko te yango na yibisa ki yo na ndikita zungila moto na yo tawe me bande ku peso ulekisi na kulanda delta je m'en fous papa ngala na delta tunabisa ko ngaza commissionnaire ngala ozo ngala na gaite ngala za ko yaza client ngala za commissionnaire basi ndenge bazawana eza na mwasi mususu aza studio mususu wa mwa munene aza chambre salon o susu wa mwa umonleti ba oyo wasaka publicité ya kiti wana munene wana za 4 chambres salon na salle de bain ngana pesa kande bango basi soko yepa na ngoso luka ndaku nangeza mwasi na tikela bango commission ba ndaku na mituka ngala koma na basi ça va papa kadiambo nani batete mikono ba ide po shepi tankati belo kanu mavwange sio na acha mkono bwende ngoye kisaso sana pushu toli bongo Artiste Madembola, featuring Joss Mbam El Charo. Sans toi je ne suis rien. Chao, gang. Sans toi je ne suis rien. Bolingono esalakanga bien. Sans toi je ne suis rien. Bolingono esalakanga bien. Nanuna monate mwasi kitoko lokola yo riche mon bébé. Kotikanga mosika te na kokoka te chéri na ngai s'il te plaît. To banana passe pas moya makas na nzela kilas tu le sais. Je suis désolé to bossa la passe to continue love to chana se. Zoto de sila likolo no mama. Bona ba passer.